Nao. Vila nga kitoko ba baboma nga mpo na nkombo na yo e. En tout cas, Bakali, nakoki oloba non merci parce que nazalaki te na moi. Merci. Nga moto obima na ntongo, mwana classe oke ekawi na sa malili, miso ezokota nga kaka, mais après nayoki ndenge ekana ye na nsima. Malgré naa lisusu na numéro na yo te mpo nabungisi téléphone, mais merci beaucoup parce que natali baanalyse na eyinda epa moluba, natali na banews ya mboka bakini 24, nayoki bafaute opesi nga. Prochainement na obandela place oyo olobi Karina osala ye mabe, obenga mpe immature. En tout cas, eya baconseil mpo na nga, merci. Merci. Elingi naloba na bato nyonso, lelo nasali mpe live te mikolo oyo, boyebi na mwana otanga mpe nga na osala, et surtout ke naa na famille na ndako na bamakambo euta ye koleka, famille na nga basepeli ye te. Yango mikolo bomona mwa balive te mpo balingi te nasala live de peur ke naloba boye to bafani na nga baloba boye. Mais mboka mayele kaka na la Chine. Merci na bato nyonso, namona ye Josiane GG ya mami, en tout cas tout le monde, bato nyonso, en tout cas merci beaucoup, Bakali. Merci. Na okomela o na TikTok, otindelanga WhatsApp na yo. Merci. Nabosani mpe te Laura Tendance Soleil. Eh, ya nanga Laura Tendance, des gros bisous. Na Chris Kitemona ti oyebi ye jour omonaka Henrietta. Ah oui, et puis Dame Décoration, Darcy Mbaka. Darcy Neti Mbaka. ba Darcy wana baza na baentreprise mais alobaka te. Nayebi so nga ko efaki na mata Paris me na mosala mobulu. Ah, Darcy Mbaka. Bakali, fo mona ye choisi, eh. Ya choisi matata. Eh, par rapport mpenza na sentir ke mam nyonso kitoko, ifo mona ye choisi. Merci beaucoup. Naokoma na TikTok, otindela WhatsApp na obai. Eh, merci beaucoup, bonne soirée. Eh, ah, Nzambe. Nga mpe na kiti nga mami na biso akei, nga akei na nga ba. Ya Bakali Shao ya Même merci. Ukraine, même États-Unis bala na besoin ya renforcement. Général Eh. naozelaka okita, nga mpe nakita po wana omonaka impolitesse. Bakali, merci, hein. Ya. Merci beaucoup, Mboka Refino Général. Merci beaucoup, Karine Mokonzi, mon ami de la Chine. Merci beaucoup. Nzambe alobi na circonstance nyonso oyo ekokomela na vie, fo kosambelaka Nzambe. Amen. Circonstance oyo etombe mpe ngai na Karine lelo amata na live na ngai tolobana, ezwi temps. Mais lelo nasoli na Karine, moi personnellement j'en suis fier de ça. Nga mutu nalobi et j'assume. Bato nyonso bamati live na nga, bachinois nyonso batie bacadeau, bachinois nyonso batapote mpona koma na 3 millions 300 au niveau na bango te. Voilà, au niveau na bango te. Bato nyonso babundaka guerre bala na besoin ya renfort. Même nga mpe to nabunda guerre, baseki na odéfendre Kofolo nde balive atongo ti pokwa na nyonso barenfort. Il y avait des spiritas, il y avait des Gaulois, il y avait des amoureux de la bonne musique étaient là pour me soutenir. Plus de 7000 personnes en ligne. Voilà, merci pour votre soutien indéfectible. En tout cas, merci encore, Nazangi même Maloba. Mama, Dieu est fidèle.